Bonjour. Bonjour, qui est en ligne? Bonjour. Oh, notre podcast, si vous êtes là en ligne, qu'on se salue. Ça ne dérange pas de commencer la journée avec un petit bonjour, un simple bonjour aux gens que nous aimons, à ceux qui vont suivre cette vidéo, à ma famille, à mes amis, à tout le monde qui passerait par ici. Tant chance, ya tomber na vidéo oyo. Bonjour Nabino Sotobisika Bozali. En tout cas, le boko nzambe mon Nabino et Sungabino et guidé ba vie Nabino moli mo sante kumba bino banda bola mukakati na suka ya journée. Aïe aïe aïe, suki nange kofi ya colorano so sambre na se. Donc trop bon ça sima babiloko ya misuna qui prend vraiment thé. Je sais que j'aime la beauté et tout mais ceux qui ont un message je me partager na batu tu n'as pas besoin de retard à rouge, j'allais vraiment maquillage kili pour loba parce que ça moli mo sante guido mukolo na loba kabali solo sola na baninga voilà lelo na ye pona lendi sabino pona vaccin ya corona. Ma chérie, ma soeur chérie, bisous, bisous, Yankee, bisous, bisous. Demi-dieu yango nzamba temenanga demi-dieu yango musala nzamba temenanga donc faut na partager o na yebi na vie ya esengo ce que zimwinda nzamba ezala pe o la kisape baninga kotika baninga na molilité pendant que yo yebi ke donc eloko ezala nzambe donc nzambe nde abeti porte nanga pena na fungola nanga yango bomoni faut na partager esengo nanga na bino ba o ba yebinga kala le mso ya ko mona na na mawa moi muke mais na linga vraiment bonne vie na linga bonne humeur na linga parce que vie eza cadeau nzamba pesa biso chaque jour ya vie faut ko telema na nguya faut ko telema sengo so de bonne humeur landa onyo sozo landa rêve na yo sala yango mais sala yango na bosolo sala yango na kombo ya Jésus parce que seulement au nom de Jésus on peut obtenir makamba na kobenga yo anti-rata na monyo déjà na bina sana vidéo on a lina lobela vaccin kaka ya corona oyo pour nous omona bato belé bazobanga ba misusu ba infirmière ba sali ba vidéo bozo vaccin eza malamu bo banga te bo sala be bandeko eza pela ndenga mabete ngape na on a pekisa moto moko zo vaccin te po bobi na mboko ndenge tozalaka soki si ba temitindo soki ba lingi bozwa boko zwango kaka po ba ko empêcher bino bozo ba avion ba ko empêcher bino bo sala misala ba ko empêcher bino ko kotela ba magasin soki o la kisi sinite que ozwa ki yango peut-être numéro ya moto azwa yango et qu'on a déjà enregistré na ekoti na computer États-Unis mobimba ba bi que ozwa ki vaccin donc on a problème te mais ba oba ozala ke ba tetu ba jona bango ngote so po ke na aéroport ngo zo avion batali oka ko zate il faut l'accepter so preuve ko zo ngo ba ko boya okota ozu nzambe ka ba nzambe yanki na nga bizu donc ba ko exiger okota mais biso tout na sa motema to ebi ke ba vaccin na mokili ba vaccin ya ba tétanos ba zo après ba 15 ans ya ba maladie misusu après ba 10 ans vaccin o bande konanga eza ya mobesu na moins de 2 ans vaccin salami eza ya mobesu bazotia batu na nzoto mais bien bitumba moko nanga na bino na ndenga mosuni boye tokokoka kobunda yango te soki ekomi na niveau balobi ke mutu nyonso tu azwa yango nanga ndenge nazoloba boye nakozwa na choix te nakozwa yango mais na clé oyo nazofongola bino ezali wapi clé nazoyesa bino ezali ke nzambe nde moto agidaka mokili ye mutu asala biso tozala baexemple makambo ebele na mokili oyo mutu mokili aforsa mutu mokili ameka mais parce que nzambe aloba oyo nyonso eza na se ya mabele ezali volonté na ngai mutu nakela yango okoluka te oyo extermine mutu mwindu na bakisi na kosala injustice ou bien nini akosila te parce que c'est la volonté de Dieu mutu asala que mutu mwindu azala na se ya mabele selon yo bambongo na ona mokende na yo kende yo mutu obate que na diminuer la moitié ya bato basa vivant na mabele mais nzambe na likolo soki alingi yango na mokolo moko akosala yango akoki kotia musapi na ye atie moto na California atie moto na Kinshasa atie moto na mokolo moko akozwa nombre wana mais soki ezosalama na matata be na kokoso ezali pe volonté ya nzambe te sikoyo biso bato oyo bino na nga toza na manduki te ya oyo bato bamonaka toza na baavion te kopumba ye kobwaka babombe etu te na kati na biso toza na manduki ya minene oyo eleki manduki nyonso bato bazalaka nango tozali na foi tozali na Jésus alakisa biso nzela soki ozosambela balobaka tout âme forgée sera sans effet et ko toucher yo te donc ata vaccin wana batie soki intention na bango eza mabe que baboma kaka yo poza moto mwindu ba éliminer yo kaka parce que balembi yo ba éliminer yo poza na diabète ba éliminer yo poza pauvre ba éliminer yo poza na sida mais volonté ya nzambe ye moko soki tiki moto na mokili ata babeti yo makila wana tonga wana ya mabe ekozwa yo te na Bible na Jean je crois Jean 3:16 et le barani Jean 3:16 Jean 3:6 bah comment Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son fils unique afin que quiconque croit en lui ait la vie éternelle. Ceux qui sont yambin zambe aux vie éternelle, ceux qui ont recevoir vie éternelle. Ton sang ezali sous makila o yabato mokilité.
ata batieli yo poison wana ekokoma mai na nzoto na yo ekozwa yo te. Botuna bato basala misala molili comment ba meka bana na nzambe pe bazo ba réponse ba échoua ba mo ba fana la déception que il fallait même pas na les kanzela wana po ba mona ke biloko mso sala ngo men kaka même bato wana ba kisi wana basala ngo pa bato misusu ezui bango mais basala ngo pa mona na nzambe ezui nango yete ba mo sani donc nzela malamu ezaka ka voya nzambe to landa nzambe ndenge moko na vaccin ezoya soki ozola muka chaque tongo otie mabolongo na yo na se ato telemi o sambeli obi seigneur nazana ngala manduki o ya bomoite nazala manduki ya molimo Seigneur soki na bengi na kombo ya Jésus nayebi ka répondaka nayebi ke mwana na nzamba kitaka nayebi ka yebi basali na ye ata vaccin babi na yo zwa ngo na makasi soki ozwa ngo na nzoto ne kozala sans effet alors au lieu to banda ko passer tantôt à la inquiète parce que balingi ba obligé biso parce que vaccin wana ye soki ozwa mwana na nzamba ata ozwa ngo au nom de Jésus je le déclare que ko sala yo et l'autre côté na boyo kamaloba eko sala yo eloko te soki musala na bino etindi yango te ozono pe na besoin ozo yango te parce que tu sais déjà que tu as la lumière de Dieu te guide banda lelo ti mukolo mukili eko suka mona na nzambe abanga ka bitumba te Daniel na Bible babwaka kai na libulu ya bankoi na kati ya balion bayoka esomo balion mona été au fait mona rande o mona ne lumière ya nzambe ska mona nzambe za okoleka te okokuta na béton abima vivant na libulu ya balion ndeli onzala nani yabi que sona comme devant na akoliaka te akosimbanga te wala toi ça na foi te ce que ça da foi même devant un lion tu sais que bima toujours vainqueur et l'autre que quoi ça na mokili et ko banga ngote po ezate po yebi ke kati na yo molimo mo santo ya gidara yo yene mtako que mona na nzambe pe asala kana ko banga te oki ko za na peur te ngai nazo banga balobi vaccin wana soki nazo ngote na okende musala te soki balobi bongo tsama bolongo na se sambe lo ba Seigneur ngala ndimelaka yo na yebi que tu travailles en moi na yebi ko kela biso po toza na droit ya vie eza cadeau pesa biso tout na se to expérimenter yango to goûter yango et puis to yebi que nazana na yebi que nazana vie éternelle au nom de Jésus na me permettre na kena ko za vaccin oyo soki ezali volonté na yo soki eza malamu ba pesa ngai yango yonde purifié katinanga makila à Jésus est purifié ngai et sanctifié nga po biloko no soto mabe et pas ngai ezala sans effet au nom de Jésus et marcher pas ngai te ce que za mabe mais ce que za volonté na yo et que qui soit neza pour malamu nanga Seigneur na ke ko zwango mais au nom de Jésus confondre bango bandeko tandenge to vanda be batu misusu bande banda bazwango te balati pe masque te mususu pa lati masque pe elekele ata pembeni te misusu po ko tala batu bazokweya hôtel mutakweya tenda ke église lokole kanga asimba Bible kolekanga atenga liloba lokola ngai koleka kutu ngai comment est-ce que ngai yo na yebi nanga liloba te nzamba zo la musanga chaque jour en bonne santé comment est-ce que ngai yo na kenda kutu église te nzamba azo sauver ngati lelo bande ko kolekisa tante pesa vie na yo na nzambe yeba ko sambela na bo solo ko sambeleza la kate ke okoma pasteur okoma prophète okoma boye ko sambeleza ka yo moko na kati na yo fais de ton corps ton église apprends à parler à Dieu apprends à remercier Jésus chaque jour à se sacrifier déjà kenda na kuruze pona masumu na biso asia mi pesa déjà asia mi bonza po biso tozala na vie éternelle po tozala na nguya alors o etikali misala na mokeza la kana motema na biso motema na yo nde motema na yo musanyo zo sala nzambe ozo conduire vie na yo ndenge nini ozandeni a ona sama bele yango na soki komi koyoka ndenge koyoka pouvoir koyoka power etelemeli yo okobanga eloko moko te devant yo oyebi kata vaccin na okobeta ngo ko bala lingala kisambeti ekokweya kuna ekosala eloko moko te mais eloko ya liboso tolongola kobanga la peur c'est l'ennemi du succès soki ozana kobanga okoloba te ke mutu aza devant nga na komvuka e soki ozana kobanga soki kobanga ezalaka mbele David abomaka Goliath te mais David azalaka ne kaka mwana ya bokolaka ne bameme kuna vanda kutu na kati ya famille na même papa na considéraka ye mingi te bafrère na ye batalaki o malengre o alemba aza boye tala nzoto boye na boye mais azalaki na kondima na kati eraki okuta bango bato bazobanga bandeko nyonso Goliath te bango nyonso bazongisela bakimi David atali alobi mais loko ni bazobanga lero ndi ko proposer ba yana ndenge nini bolo balanga mutu yango ndi abi yeyo mais yo za mwana mko ko katabi bato po ba yebite menga na zamba la garda ba meme nanga na bundaka na ba lion na maboko na boma bona beta ba ba grand catch na bomi ba lion na maboko et bon okuta za mutu uta te mais za ko a lion te bandi matin mais leur azwa alliance azwa libanga koma kutu pembeni ya Goliath te abimaka ka bolo akota Goliath na orgueil azalaka nango arrogance eleka dans minene eleka abima bo sata seconde te David abeta yo kasi David mtatirango non azaki déjà esprit saint c'est lati ezebi tumba oyo kaka Jésus aka ko bundela batu yenda ko lancer mo et puis calculer que kokoya na triangle to benga triangle de la mort Goliath à côté les malisusu te
lelo bozomona ata nazoteya boye botala na mokili kambo esami na États-Unis soki nzambe abengi ozala leader na mokili lokola baponaka États-Unis bakumba mokili me bakumbi mokili malamu te bazotika mboka na bango ya komema bitumba baguerre na bapays misusu bakei na Afrique babomeli biso Kadhafi bakei na Irak mosika kuna bamemi baexpertise na bango bateka mayele na kosala manduki baavion de guerre babombe awa yaka te bakendaka kopanza bato na libanda kuna baboma bamema badeséquilibre batango na bapays ebele ya mokili nzambe oyo atiaka tembe na nzambe nani oya kotia tembe na nene makambo to vivre na mokili bota lelo ndenge États-Unis eza exposé mutakala na mokili soki ata Russie atali ata Allemagne bapays misusu batali balondre bota mais Amérique mpe tobangela yango nini kasi capitole na bango yango yo pete yo kasi capitole wana ko confondre wana maison totalaka na to toma la vidéo moko Vladimir Poutine a bimi na bureau na ye po koma tina libanda tapis rouge na couloir wana ya des kilomètres il marche tout seul parce que ayebi que nakokoka pe muta obimelanga awa nakobeta ye ata na bajuge tu na wana bazala banini te mais aza na confidence wana kabongisa makambo na ye azali discipliné muta ko surprendre na ye na couleur wana azate botala biso tango Amérique ezokende libanda komema baguerre na bamboka mosusu kotia déstabilisation na bapays ya bato na Middle East kuna na Asie biso na Afrique koloba te mais balingi bato bavivre en paix mais kaka na kati États-Unis awa esika nde baterroriste bango moko bazalaka awa bomoni yango na Capitole bato bazalaki wana basali mpenza otobengani baso déploye neti armée mobimba bazodiembela na bamur bakotiti na kati babomi bato yango wana kozanga molimo mosantu foko soki ozanga molimo mosantu kososola soki ozangi yango yo mutu mwasi boza pe na États-Unis bolandi pe information boyebi pe bien que Trump aperdaki na vote oyo bato bavotaki Biden koleka yo mais ye moko président là na discernement alobaki nayebisa bato na nga vérité que natulaki ya lobi na bato ke bayibaki élection na ngai na perdaki yo mutola muki na tongo sambeli te soko sambeli to zana molimo mosantu te ata molimo mosantu ezaka 24 heures sur 24 heures il faut activer ngo par la prière tu dois prier au moins 2 fois par jour soko zana tonte kuna tikali biso msuto sambela 24 heures sur 24 heures quand je prépare nazo kutiembela nzambe nazo la volant nazo sambela to sola na mebi makambele ka motema nanga te na tato la katango nyoso tu likamba bongo ye soki osambela kanzamba ko empêcher yo ko kende na marche wana te poli wana yo ezakuna ko kende te mais yo uti na Californie musiko futi ticket la mbongo la yo zui avion tititi na Maison Blanche bato bazaki kune beleli sa sebimi kaka moko kaka na tolo ya mwasi wana ye wana kufi policier bazone bele kaka yo bakangi ba beti yo wana kufi bato wa misusu misatu kola ba désordre ba misusu ba arrêt cardiaque ba misusu ba betamaki ba ken hôpital 5 ba kufi lelo mutu moko nde babendaki na vidéo lobi lokola FBI azo travailler sur bango ba trouver que zalaki ye et ka ba publier na internet akoti na chambre azo munduki ye moko abeti na mutu akufi siko bato wana nani mtensité bango président na bango ye moko président na biso ye moko au lieu à protéger mboka oyo ekendra na constitution eza modèle ya démocratie na monde au lieu à protéger yango akosi batu na eke na kozala kutu na bino na marche na kota bomoni demande nga sala na bato memaka batu donc na ndenga mabe yo siko bimi coupable par association otassocié na mutu ya mabe oyebi ke lo lemo neza lokuta a gagné l'élection te ceux qui mboka bato bazali 380 millions yo ba voté na 74 millions donc 300 millions ba voté mutu wana mususu oki ko mema bato ote olo bala bato ke bakosi bino bato eloko siko eza mabe koleka eloko esami na États-Unis eleki ata 9/11 no Ben Laden na boma parce que oyo ezali danger oyo ezalaka na kati ya États-Unis yango bomoni nzambe a exposé bango po ebima wana basalaka ni bomona combien de fois baboma mutu mwindu na États-Unis to kamora esala marandene comment policier ko abomi mwindu policier mutu mwindu osala mosala bien policier munde so tombe pa mutu mwindu azo bomaye et ba américain ba lelaka ba noir basala ba marche ba pilla ba panza solution mona na raté mais tala lelo plus de l'abcès bimika na kati États-Unis bango moko na kwasa ba bimi ndoka basala ba groupe mike ba lokola ba boya likamba ko Ku Klux Klan basala ba groupe mike bima na sima pona ko kabola bazana respect à démocratie ngai kutu nalobaki soki pona ngai mami foku bizu ma chérie bonne année soki pona ngai bazali bato wana ba boto la bango nationalité pour ils se prennent pour plus américains que les autres biso misusu to utala lebanda to ye appose nationalité okotanga livre na bango okotala babiloko wana oyekoli ba kokata nini to benga ngoni ko jurer ko ba pledge of allegiance oyekoli ko yemba hymne national oyoki mambe ba américain bele bazali ba yebi signification eloko to benga pledge allegiance o senga ke unité des États-Unis devant Nzambe tokataka nini wana devant Nzambe
Ozo jurer pour l'unité. Pays oyo ezala jamais divisé au nom de Jésus. Muto choisir nationalité toye biango. Bako tangi so histoire Amérique. Ndenge ba founding fathers, ndenge ba signa, ndenge ba constitution salama, ndenge ba tozana ba convention sainte na Philadelphia awa. Ndenge ba tobanda ko salango. Mais yo zaka ka Amérique bimika na famille, ba papa na yo bazaka ba kekeke, baloba na mutu mundo za mobola, aza eloko te fa zala muta musala na yo, yo lingo zwango o applikango lelo na 2021. Na ba siècle ya lelo moto mundu yini yango la bakosa bino ko servant na bango za la remete bazala bazoba te alors nzambe abundara bitumba ya banana na mokili on ba tina ko luka vengeance ces ala raté toi continue à prier même des besoins la vaccin on a ceux qui ezali na mauvaise intention que ba boma batu spécialement ba éliminer peuple noir kolé qui s'attente bande kolanga chaque jour commence à prier commence à exiger que le sang de Jésus puisse te purifier que le sang puisse te sanctifier que le Saint-Esprit puisse guider ta journée du matin à la nuit ezala liboso pe simala e ko ko la yona libota na yo kozela te moninga mususu akufa po yo banda soki oyoki mutu ateyaka soki lilobani leki na litoi na yo heure wana telema lobaki na zu message oyo pe au nom de Jésus c'est Dieu qui me contacte en ce moment n'a changé po modèle tozana bamboka oyo likolo ya mbongo bakosala nyonso tout likolo ya lelo kuna tenga article mo ya proverbe na moni soki ezaki proverbe combien la bosani c'est quoi ezaki proverbe ezaki na proverbe 3 na bosani verset nango. Donc baloba que jamais kokima derrière mbongo les soins ezalaka nini okokima okimi kota mbongo ezalaka déception na suka omona kaka moto ozolia na bango mpona mbongo bango badecevaka yo moto ozolala ne mbetu moko adecevoir yo sœur na yo oteki motema ote confie pa na ye abimisi secret na vie il faut kozala mayele il faut kotikaka kaka nzambe nde aguide vi na biso mpo ye moko nde abatelaka biso botala mpenza lelo ndenge Amérique ebimi na mokili liboso corona ebandi ya pays monene lokola Amérique tosala bakayu ndenge tosala mais tosala bamasque te tokanisa ba masque te tokanisa ba pareil ba ventilateur on a te ba pareil respiratoire te bato bandi ko kweya lokola ba mpinzo bibembe bazangi ventilateur a otsa moto po ba pesa epema ba bombe excusez-moi o ba benga bonbonne États-Unis zalaki nango te na moneno eza nango bosala ba avion bosala ba sous-marin bosala ba cellulaire ba biloko eza lelo iPhone 1 iPhone 2 bo ba biloko la bozo kene ko yiba ba matière première ya ba pays mosusu lokola ba Congo bokena ba guerre kuna likola ba coltan bokota la ba association mabe et pourtant Dieu vous a choisi que vous êtes leader ya mokili un leader il lead par exemple. Tu peux pas être un leader et puis aux à la côté moko ange côté sous démon. Dans un leader à mokili ngam de développement ils belé le pays le plus développé du monde mo ozaki qui dit bo sali ba masque te osaki ba ventilateur te et nzambe heure alinga zongo sa justice atinde lo binemi kaka na kati ya mboka na yo tango zo kende libanda ko kende ko bomisa batu na est à Congo ba kufa po bino bo so koltan bo ko sala ba jeu vidéo ba na bino batala na Congo muto ko somba ba téléphone ya ba Apple original te 1680 1640 so moni ba bazana kuna muto zo sala ko to dans ma tapof ba fute $1600 wana te donc bozo biloko matière wana bozo ya na côté opo boma ndenge bo kanisa nde ba congolais ba sambela ke za kan 20 za kan 20 aucune prière n'est perdue. Toute prière qui sort de la bouche d'un enfant de Dieu nzamba mona kango pe ayoki yango oyo kotika la suite nango yo moko zala na kondima pe ko kata te que na senga kinzambe lundi mardi na suite demande non so pesa pa nzambe ma sœur mon frère na yebino okokufa te okoza réponse nango mende ce que sali bongo yo mutunde changer vie na yo vivre na bo solo ce que vivre na bo solo yambi Jésus na bo solo ta vie toute ta vie ne sera qu'un miracle. Vino e cause la miracle ba solution makamna yo ko mona na sango to yo olo ba soki nini ato sali publicité te si tu es un leader les gens sauront par ta façon de parler par ta façon d'être gentil na batu et si ka mwinda ezali e mona na kakaka ça est clair batu bako yeba yo donc on a lingena ke musika te on a ngena partager na bino lelo po likamba vaccin wana tabalo bi lelo tour na yo nde bazopesa ba docteur na ba infirmier docteur na biso moko Florida abela corona ta sai surtout ta corona belé azwa ki ne pe maladie te kaka esali une semaine ande ba bengi ba docteur ba banda ko vaccin azu vaccin ya corona 8 jours après tala ba mboma ba bubo lokola ba bibo lokola maladie ya maba wana e bimi docteur ba na makolo ake na hôpital de 4 jours après lelo docteur wana kufi ata bino mo bandeko bon yo vaccin bongo koloba ke yo mo na nzambe penza okelo komitika na biloko ndenge wana avant ba peso vaccin sel sa be examen na yo yeba ceux qui aux allergiques ngai vaccin e bimaka ya N1H1 elingaka e bomanga la ndemo boza na idete nemsa ta docteur na dossier za nga bi ba vaccin bo mona bo pesa ba to ceux qui saison ya grippe et bandi Patrick Ndesho bonjour Solange Lepez bonjour bisous bonne année à vous je vous aime beaucoup donc vaccin on a ba pesa ka ya NH1 elinga
ezalani NEH1 elinga kaye bomanga esalanga ba effet moko na solo na docteur na ngeza na nini nga siko zotala bon boye wana kuto ezaka ezali mo mulai bandi ko pesa ngo bato mais vaccin ya mobeso o besoin exiger bato ceux qui comme la niveau que immaculé pe fo zwango nga kuto ezanga tembete donc Dieu me dira si je dois prendre ça ou non sinon je ne prends pas même so ba bi uzwa ngo to bini États-Unis na kozonga ka na livulu kuna la Congo la ke ko vivre et je serai aussi en paix mais na zana ko banga la ngote donc ozela te que ezala tard chaque jour quand tu te réveilles mitika maboko nzambe même si binoka avant-hier 40 congolais 14 congolais bakufi na Londres kuna moi si msusa kende kaka yoki pasi ya yoki kaka mal à l'aise au lieu de santé akene hôpital azobi makaboyo muto azobi makaka boyo o akufi o muto ena kotele maboyelo côté kutu corona on ne touché te akufi na nini bokeba na hôpital bozo kende soki mwana za malade finalement ya moto ba makasa bino mona ndako bozo ka ba citron na bino bomela bomi batela botika loyenge ya kokende ba fête ya ba anniversaire botika bosangala te bomi batela na kati ndako ata ba basala ba vaccin ata ba nini nzambe muto révéler bango si c'est la volonté de Dieu on prendra ce vaccin et je le déclare au nom de Jésus ça ne fera rien na makila bana nzambe parce que bana nzambe baza batu bazaka na elonga ndenge na lobi na bino Jean 3:6 wana et Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son fils unique pour que mutunyo soit koyamba nae akufa te mais azwa bomoi na bomoi boiseko ezali donc eloko mikelo ko la vaccin to kiko la so na pasité ata so ba obligé ojo nga vont kende o sambeli o sengika que makila na Yesu e batela yo ndeko nga soki ezali mandatory soki ba obligé yo sambela kende zwango mais soki oza obligé te oza na na neti nga so na za obligé te na ozona nga yango te banda na ya na États-Unis biso ezaka soki hiver elingi banda tozo ba vaccin ya ba flou chaque fois on a vu vaccin on a hiver nyo ko sila ngana zaka moi mais moi ko na bana nanga za ndenge wana mais banda na découvrir fille moko à Washington azwa ka vaccin on a fille ba fille ba sala ba cheerleader sala sport makasi fille ba to koma ko tambola zonga sima une jolie blonde ndenga zoka vaccin on a ekomisa fille ko zonga sima mokongone gum akomi donc handicapé makolo boye mokongo zonga boye akoki ata ko kumba te ko tambola te. Heureusement zala qui déjà fiancé on a le bas alinga ka mingi a soigner ba ozane vi mobimba bazala na mais vie moi c'est beba so tambola donc so tambola mobene na zo tabe po ba okenzela boye yesiko fa pesa mokongo po ye fa makone zonga asima boye likolo ya vaccin lelo na yesu no ndenge vimbisi doctorat bato abeli corona te bambuma babimo bimi 8 jours après akufi sala mikaka lelo na Florida article on eza na posta na ona koki kotindela yango bandeko tomi batela mokili ono so existaka na se amabele po nzamba créer yango ezali na tina ba o bazali têtu ba yokaka liloba na ye basali sourd d'oreille ba on nzamba yaka ko toucher na suka bomoni Trump lelo na tongo bakangi ba compte bancaire na nyonso mbongo na non seulement ça bakangaki déjà boyebi na Instagram na Facebook na Twitter na Google na Pinterest na ba chaîne surtout na ba Snapchat ba TikTok ba isolé ndenge wana lelo bakangi ba compte bancaire na ye oya minene on etondra ba mele wana mibale bakangi yango nani ayebi te ke biso tuto yebi makambo bele asala nini abombi mbongo azalaka nango akosi gouvernement que akwei a déclaré kaza bankrupt et asali bankruptcy lokola aza businessman gouvernement pesa bato wana mbongo ale a jusqu'au mbongo neno so na banque abombi ale au gouvernement pesa kiende abandi ko sala musala après 2 ans 3 ans tongi ba immeuble na ba hôtel achat botel ne lelo ba botoli yango aze so propriétaire botel ya minene boyebi ya kombo na été lelo ba botoli ba biloko wana. Oh Nina, Nina envoie encore la demande, je vais te prendre sur vidéo. Donc toye ba komi batte la bande kona Nina qui va me ma chérie, envoie encore la vidéo, je vais te prendre. Donc to zalanako ndimanzambe toye ba komi bomba. Deux fois ce n'est pas la volonté de Dieu, mais mutamo kilinda linga sili sabiso batomo kito ebi ke basala concurrence na wana moto mwindo pona moto mwindo nzamba tseso potentialité makambo belé. Après ça sur le poso mwindo ezali na mélanine e bébé baraté sala nini te. Ba koma ko sela biso ba produit to tse ba choko to te la poto bebisa le poso na biso mwindo poto kokana bango te ezali ko nzamba pesa biso faut que ça la fière na minoko na bina la loposo na biso après c'est so munoko ki toko le roi lingala ele ki minoko no so mokinele lingala ele ki anglais ele ki français minoko nyos si ba to lito na lingala o kande lito ebela mutoshi elengi na munoko mais yo na poto complexe olingi ko lo lingala na banate olingi ko balingala na ba camarade no te so kutela ba to ka français chez moi je sais pas wesh na ki sasa kuno za na livulu kuno lo ba lingala te to tika kokosana okoya boy anglais ozo sala ngo ya ba faute pour que na Afrique du Sud comme États-Unis même ba camarade no ya Congo
bango okomi kokomela bango kaka en anglais na ba photo ebite ke article ezalaka I'm going to Rome bando ya États-Unis 25 ans ebite ke baloba te ke I'm going to Rome ebite ke soki Rome ezala ne loko mso devant ezalaka utilisé comme Rome mais lo lendo ya mutu qui vantardise à mutu tongi komi kitisa te onzamba pesa so monoko lengi lokola lingala tozo sacrifier ngo tozala na fierté ya koloba lingala na ba réseaux sociaux ezali cadeau nzamba pesa biso bakosala ba ordinateur ya lingala ba dictionnaire ya lingala ezalaka to lobango pe to kotisa ngo na bandako na bana na kati na biso soki likambo za to bandako yeba ki to salela lingala yo salaka musique yemba na lingala soki oyembi na français ti na anglais ezali pona batona misusu mais pona bana mai yemba na lingala ezali don na biso eza nzamba pesa biso ngo munoko ya kitoko c'est la plus belle langue qui soit to ko zala na complexe na ngote ya ko banga raté non ezati ke so lobi lingala oza zoba ezati ke so lobi lingala oyebi français to bien anglais te yo za congolais obima outa na Kivu mais lingala oyekoli yango te okoma awa kaka anglais na bato anglais you know this you know that te to loba non na lingala toloba no lingala toloba no swahili toloba kikongo toloba chiluba zala lolendo eza biloko o bango mindele bayebi bayekola ngo bayeba ko panza ngo yo basela ba business lelo bakoma la niveau bazo meka ba changer biso ba osela biso ba plante milai suki non naturel okomi ko bomba ngo ko sala ta chignon te ba rasta o ba suki ya bato mwindu okokanga ngo te meloko moni Kim Kardashian akanga ngo okeyo imiter modèle nae obosé ke biso na Congo kuna pa ba mangwetu kuna ba 1000 ba 1040 so ba 1900 combien même contre ba 1800 so na YouTube au mona ozoze la Beyoncé asa la modèle wana suki aloba na video na que za modèle ya ethnie ngwetu ya Équateur kuna ya Congo otali yo moko to ko sala ngote combien de bato basala ka suki bayebi ke suki na Beyoncé asalaka Beyoncé latango mwasi wa Wakanda latango bato bele ba artiste ba commencer la coup suki na za lokola ekotibe ba Nigeria ba commencer la ngombongo $300 a betelu ekotiwana ya kitoko ba fille américaine ba sa mariage ba zo latango na luko na fierté na bango ko sala mundu mwindu mais biso ba zero tout kufa na kabelo ya boye kabelo na bité yebota ba kabelo na binoté au fait ezala ngo pe péché te bato yeba ba koza ezali sumuté une femme doit s'entretenir aux appels les bossa eloko elingi mais ko boya culture na yo jamais ko boya lingala jamais ko boya ko kanga rasta na suki no maboko jamais makambo na soki bolandi hypocrisie ya mokili botala lelo États-Unis etkali mutakala na misu ya nini bozo mema ba guerre na libanda ko boma batu bino moko lelo nzoka ka barata guerre ezalaka na kati bato basala ba formation awa comment FBI ezwaka ba biloko Russie alinga sala boy na menu ovanda be Chine yibi ba donner nyoso ba compte bancaire abato landela mbongo na yo bazokanga mais comment ya kati mboka bakanga kite ba ko batobele balinga ki bazala na nini to baka ke loko mabeza la na système oyo law enforcement ba law enforcement ezala pona bato mwendu te ba femme congolaise biso ma chérie ba sala ngo pona ba mindele yengo soki muto mwendu abengi yo ubio kutane na nzela akangi yo kachi bo abomi yo azui genon ya tele oyo kaki na tribunal bakangi ete ba pese punition te mais soki ozali kaka muto ndenge to sambela ka la prière n'échoue pas Dieu vient Dieu rend la justice pour ses enfants muto mwendu ba luka ko boma biso banda kala ti lelo ba boma biso te ba kokate botala lelo devant ndenge États-Unis sambo nzo pe capitole ngo zana pe ba grand makambute ba blom chose na ba Dubai leki na ngo pe kaka ka kitoko na na libanda bo même mukolo nzamba lobi ke na ko dika bato version ngo na retrouver ngo te eza je crois que ça pe kana ba proverbe na retrouver te ba lobaka soki nzamba linga exposer yo parce que za ki tetuti na suka akotombola yo ju pa beti yo penda fouer na ba fesse a ridiculiser yo ba zu zelo ba ko bois que ne longi bato ba ko sekona mokili mobimba parce que au banda qui déjà banda bandeno na bo soloté il faut ça la vie dans la vérité la kisa baninga bolingo soki ba bengi yo Amérique zala mutu ya train kumba mokili na bolingo ko bando okende ko yiba ba koltan ba Congo te ko kende ko bomela biso Kadhafi te ko kende ko mema guerre na Iran na Irak te bomoni lelo suka bomoni prière abata Pakistan ba bokela bango ba bombe bana bakangama na sama banga bato bakufa bomoni lelo retour ya prière ya bato ba bele la kanzambe oto kanisa bango ba pauvres les vrais pauvres sont ceux qui sont pauvres en esprit ceux qui ne croient pas en une existence divine. Bango, au-dessus de moi, il n'y a rien. C'est moi le roi. C'est moi qui suis ceci. C'est moi qui ai ceci, cela. Tu n'es rien. Tu n'es rien, mon cher. Tu n'es rien. Tu n'es qu'un humain. Tu n'es qu'une femme. Tu es une femme, le lait d'orgueil devant mon bal inayo. Yo mon bal, lui, ko senga pardonté. Bon, moni lobo ko anza medenga yaka.
bomoni justice ya nzambe ndenge esalamaka nani akotia tembe soki loboko ya nzambe kwei moto atiaka ata foin aza te biso nyonso na molongo tokolanda donc suivez le guide mpenza tokolanda mpenza le guide na molongo. Faut faire attention dans la vie tosambela na bosolo tomibwaka na mabele ya nzambe mpo likambo ya vaccin oyo lobaka na nzambe sunga na bala na ngai boyebi ke bana nga mibale mwa mibale bakende ekole avant babima na sambela papa natiki bino boza bino moko te boza na Jésus ndenge bokota na kati ya bus na ba masque na bino bovanda mbala moko bobanda prière. Mes deux garçons font ça. Ya moi ça tanga landa que mibale bakenda classe tant que bazongi te ozaka mutu okisoka moko banga menga la telemela nga banda na zo révélation na nga la telemela no so mokili ya mabene yebi ke ya repala ngate zanzira na ngate. Dans la vie so ya mbinza menza mena ko guider vie na yo yemta ko bunda bitumba na yo yemta ko ba vaccin ona yate. Et ça li 2 jours. Na sola qui na un ami, a mo kane ba tozo ko venda landa ko olia mo chocolat olia mo boye ba misusu ba po ezo ya. Biso misusu to ya ka toza ba victime modoli ba swag to linko la ta kitoko zo banga suki na ko monene. Suki na bakisi ba kilo, suki na sali boye. Na talinga bi na banda otoxa ka ba citron na mela bandeko. Na tokisi citron pendant 45 minutes na sangisi na mint. Na mela ki ka kopo moko lobi. Mama na butwa le londe bo mona nga wana lalité diarrhée na toilette ata 20 fois na zo na toilette. Il n'y a plus rien mais tu es obligé d'être là. Likola mais boye bien avant na la yo kana mela ki kopo wana lokwa lelo bana batanga na ndako na mercredi ba désinfecta beloko ba Michael bakenda ate bazotanga na nini virtuel baza na internet na ndako na ba honnêteur na ndako moi na ngala ba minuit na c'est bon lokwa lobi bokenda classe na tika mo ba beto jeu vidéo na bango avant ngala lali bango deux garçons na ba oh mobile kaka maman pardonnez ngala seli comme gabi o reno seli abi maman na oki mabe oyebi ki mai nono to kisaki nyoso teki na bidon miliki ngana ye na lingena mela miliki le na tango na moni oka bongo na sopi ngo nyoso na sopi ngo nyoso na levier na kanisa ke miliki expiré na boaki ngo na komi na suka nde na moni mo dombu ma citron kwei na me souvenir ke zalaki mai na yo to kisaki o mela rapport na régime maman limbisanga oyebi ko lina silika na siliki c'est tout un message. On ne veut pas que je prenne cette eau. Naza malade naza ya kokonda munene teke munene ya libundu tulu soki ndenge ni pe attention naza munene nanga na apprécier yango naturellement pendant pe ngata naza kokonda naza matama nange tonda na lula ngo mingi pona yebi souci ya kozala pe mukenda banda ko lela nzamba ko mizanga munene lelo nzamba pesa mo misuna na nzoto tonda na koma ko apprécier ngo ko vous n'avez pas aidé siko na lina banomela mai wala me mona nanga mteye na minui asopia ngo kaka ndenge ya senga sopia ona kanga miso 1 heure naza na toilette 1h10 na toilette 1h20 na toilette ngabi ezaka nzamba obi na ko na melango te ça vaut pas la peine. Na seki ka yeko tabanga ke maman obete na beti était na seki ezana ndenge belenza balaksa biso que tu n'as pas à avoir peur ceux qui ezali salami a rezo moyen ko lobake ba sopango po oyo eza poison auto se ba citron pendant 45 minutes au sengisi na ment lem twenge pesa ata baner na mutu dozomona mutu muso azu tonga wana yele razolo bakaka be mona ki enferma a mwasi akwei mutu muso azu yango akufi ba misusu bazu yango folie na Australie bat bazu yango 2 jours après bakei batala be bango nyoso sida na makila uzomona ke bitumba moko nzambe mtazo bondela bisote na bino nanga toyebi ke ezali mai ekufela mbo eza faux masolo ezali bien te alors nga fona protéger bino bana nzambe na yeba que Dieu est vrai Jésus est là bo banda ko sambela lelo soki ba place bozala ata na États-Unis ata na Londres ata na Canada soki o mi pesi na nzambe. Problème dans le nzambe zani quand tu pries Dieu tu demandes un truc de si important pour le préserver bo moinayo sambela ye na bo solo kata masumu kozala na jalousie kata matongi solo la kitoko kabola bonheur seki sa batu loba onga beta masona batu wa tap oya ya ndeni kopwana to seki penzane lengi opesi moto zeki na mawa bonne humeur toki ko bangara te mona nzamba tambola na nkembo tu es là debout parce que c'est la volonté de Dieu parce que yemutu a bengio to ko zana ko banga tata vaccin to trembler te bon mona ba vidéo bele ba conscientiser bino te bo ke ko vaccin za bien maman mona kata surtout ndo tabasi mona motema na biso nzamba sola na biso so biso immaculé kende na tindio o kende o sa lokote mais ce que bino immaculé ko kende te ba obete ba vaccin mo kilimo bana za mutasuka non zongo te son dans un message senga na zongo te boza la basi ya molende ndenge ono zona elikia et puis que j'ai mon Dieu j'ai le sang de Jésus qui me guide qui me couvre à travers la vaccin rien obeta poto et ça ngelo côté voilà bobinga la lukao na linga koloba me mungongo e kaukaka polo na lati eza tricot nanga
na hotel lien ya website eza na collant na nango eza collant eza noir tengamo eza choix soko ozosomba kopona ngo eza biloko eza na shop na ngai na internet na Teespring soki obeti teespring.com ok place ya recherche okomi shop light access nazota link nango na hotel lien nango heure nazopartage video bo edenga bobiki nazali mama nazanga moko na bokola bana nanga misatu nasala te banda février ti lelo soki osombi ata mouchoir ata tasse ata coussin ata tricot oyo sombela madame ata cadeau ane ya sika bokosunganga na mwa moke po nazala pe na makasi nakoka kotelema nakopesa bino lien wala merci beaucoup donc nakopesa lien wana vraiment bokoka kosunganga na marchandise ata oza na France ata na Londres ata wapi ezokende mokili mobimba ekotindama bosomba bilamba na ngai na nsima na kona bamarke mosusu ekoyaba oyo eza bamarke ya privé nazo travailler dessus en tout cas botikala malamu bopartager toujours bolingo bomema lumière na bino soki oyambi nzambe kaba nzambe mokristo azali mwinda amemaka mwinda bisika nyonso to azali oki kozala motema mabe te na mawa pe te place nyonso ozali yebaka ezala yo olobi nasalaki masumu ngai nazalaki mwasi mabe ngai nazalaki non Dieu t'aime là où tu es soki ochange mpe vi na yo oyambi ye mpe kozala mpe na esengo oyo biso tozalaka nango ke naza na jalousie ya mutu te nazo envie eloko te nayebi ke na olala nzala te ti 23 heures ekoya nzambe elanga kotinda moto akobeta na porte akoyela ngai eloko ya kolia en tout cas que mon Dieu vous bénisse parce que tout bozali nde na insiste sur pour na marchandise on a kotia lien nango eza kaka tricoté eza na ba collant na ba chaussette na ba tasse ba cinglé ba coussin ba sac ya mapeka boye ezali deux sortes eza sorte à liboso eza na kombolanga mosusu eza kaka na ba papapu ya angelou boye na cœur ya pink wana so na sombi yango leo na olata mpe bokomona mais sinon so bokeye na website ezali kaka teespring.com donc teespring.com et puis bokomi kaka shop light access na okomo na Facebook nanga bosunga ngai po naza na banda naza ba facture naza na ba loyer soko sombi eloko moko kuna ekosala ke bosombi 10 naza ba 4000 so botenga liboko kuna na kokoka ko me retrouver na États-Unis marchera ndenge na États-Unis ba américain ba mipesa na maboko mingi ata batwazi na biso na Afrique omo oza na camera eno aza na chaîne na e asengi osunga e somba mwa polo pe sunga yo pe na tour no yo pe somba pe ya baninga to pesa na liboko bo mokili marchera ndenge wana eza ba secret o biso ba africain banda kosala siko baninga bakoma déjà mosika en tout cas que mon Dieu vous bénisse passez donc une excellente journée chez vous moi des bisous et voilà na elonga tina suka vaccin on ekoleka vie ekozongela pe to continuer ba o ba bengami donc bana na nzambe botika malamu bo passer mercredi à bien je vous laisse bye.